Napesi bino bambote ebele, botondi ebele kolanda biso na kati na émission oyo. Nayebisa bino ke mutu oyo alobaka, soki aloti ndoto na ye, eza vraiment facile mpo epesa explication, mpo ye akoyebi biso ndoto na ye. Mais motu aza baba, ata aloti, nakoexpliquer ndoto no ndenge nini? Mpo olobaka te, ndoto na yo nakoexpliquer yango ndenge nini? Naza na esengo ya kozala na bino. Boza ebele boolanda biso, boza na Kinshasa, boza na Bukavu, boza na Goma. Napesi bandeko ya Est mbote ebele, toza na bino ensemble. Namoni bandeko ya Canada, ya Paris, partout oyo bolandelaka biso, Accomplice mbote. Merci na bino nyonso baye bozwi libaku ya kolanda biso mokolo mwa lelo. Yango napesa bino thématique akimanga mwa kala. Lelo naza na ye ensemble, ye nde nanga tokosolola. Nakoyebisa bino lelo bosolo ya makambo nyonso ekoleka bipai ya oti. Avant napesa bino thématique, napesa ye mbote, le docteur David Kaluki, mbote. Mbote, ndeko Richard. Boni santé? Nzambe ya Son Éminence l'archevêque supérieur Israël de Dokamba aza na bomoi, azobatela biso, akopesa biso makasi. Omoni, balobi Nzambe ya Abraham, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, le Dieu de Jacob, Nzambe ya Kir, c'est Son Éminence l'archevêque supérieur. Attention, Nzambe ya Kir, c'est Son Éminence. Mpa na biso. Aza Nzambe. Confession na biso, biso to na Nzambe. Bino boza na Nzambe na se ya alliance ya le docteur Dodo Kamba. Voilà. Mais ye nde aza Nzambe te? Te, aza Nzambe te. Ah ok, parce que nabangi ntango olobi Nzambe ya ye nde Nzambe ya Kir, na confondre. Donc Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Isaac, Nzambe ya Jacob. En même temps wana ya époque na bango. Bino mpe lelo balobi Nzambe ya évêque supérieur, archevêque Dodo Kamba et le docteur, et puis ye nde Nzambe na bino. Ye nde. Lingala ezalaka mwa mpasi. Voilà, ye nde. Donc biso totravaille na se ya alliance ya Nzambe na ye. Ah, donc c'est pour dire en français, le Dieu de l'archevêque supérieur, supérieur, le docteur de Dokamba, voilà. C'est le même Dieu de Kir. C'est le même Dieu. Ah ok, là je crois bien que les amis ont compris quand même. Boni, oui. Nabandaki koloba ke nous servons Dieu à travers, sous l'alliance de Son Éminence le docteur Isaiah Dodo Kamba. Toza malamu, yo mpoza bien? Très bien. Merci. Nzambe abakoko abatela ngai. Biso toza na Nzambe. Voilà, mesdames et messieurs, je suis avec le docteur Kaluki Nayami Kir. Kir ezali Communauté unie du réveil, etambwami, etambwisami na archevêque supérieur, le docteur Dodo Kamba Israël. Napesi évêque Ben mbote. Archevêque régional Ben Lwabia. Ah, archevêque régional, régional Ben, Ben Lwabia. Ah, napesi yango mbote. Ça veut dire quoi? Comme nous avons, il y a un archevêque supérieur, supérieur, il doit y avoir des archevêques régionaux. Ah, ok. Parce que nous sommes partout. À part les archevêques régionaux, nous avons des évêques provinciaux. Wana eza selon organigramme ya Ya église biso. Na bino, na communauté na bino. Ya confession na biso. Communauté. Communauté te. Ah, ya confession na bino. Confession na biso. Tokoya kokota lelo, hein, tout on va en parler, parce que moi, confusion, hein, jusque là na terrain oyo nga nazoyoka na oyo yo ozoloba, tout ça on va quand même en parler, parce que j'étais là quand même, moi-même je vis des images la fois passée. Nakanisi bandeko balandaki émission na ngai bipai wapi oyo j'ai parlé ya confession Kir, mais nazwi bapele ebele ezobengango confession ezalaka plateforme yango. Namekaki quand même, nalingaki quand même yo mpe ozala na plateau na nga lelo, tomeka kobeta lisolo na yango. Yango tokóma nanu wana. Yo mpo ozali moko ya basali ya Nzambe lelo na Congo, Est ya Congo, bitumba, bato bakobundisa Congo mpona kita ya Congo. Mais de même temps na Congo, bino église boza kaka losambo, prière pour la nation, prière pour la nation. Église catholique ne ECC Mission eyaka te. Kaka bino bosangani wana boye, bosali prière, mais na culte na bino œcuménique wana, bazoloba Jésus, bawana bandimaka Jésus te. Est ce que losambo wana, Nzambe ayokaka yango? Ndeko Richard, motuna no eza kitoko. Ezodépendre na baanimateur mpe na bao bazwi vision. Je te dirais, motu ya train oyo aza na ebonga to oyo aza na vision nde problème na ngai. Nayebi eloko. Mais kaka koexpliquer nga. Nakende rapidement. Na ngai na biso eloko moko. Samson, force na ezalaki na nini? Na suki. Mais problème ya vie ezalaki vision. Bato nyonso bayebi Samson, bayebi ye enfant. Mpe bakangi ye mpo bakende mosika, babomi ye miso. Vision. Un leader, soki ana vision te, osala etambolaka te. Problème oyo osangana de tosanganaki, basali œcuménisme, problème ezali vision. Vision nini? Vision eza mabe. Vision. Vision eza mabe. Oyo nyonso asala prière ya mboka, prière pour la nation, je suis parfaitement d'accord. Je les salue là où ils sont, où ils se retrouvent. Le problème ezali bana vision nini par rapport. Oh, mais vision eza baosambela Nzambe akota makambo ya Goma. Est-ce ya eza kaka Est, yango wana? Losambo. Okota na yo kati. yebi mosusu ete eza na kati. Kota na kati. Te, po yo mpe namona yo na Palais du Peuple. Soki eza na makambo mosusu eza na kati, bimisi yango. Yango nalobi, ezodépendre na vision. On peut vous appeler, boya mpona kolia, mais oke boye, molia bi eza te, parce que ozolia dongo dongo na loso. Ah, bato mpe balia yango, baza bawana baza. Yango nalobi, no place oyo ya kosangana nyonso mpe esanganaka, c'est un problème ya vision. Maintenant, moi je te pose la question: prière wana œcuménique bozokende kosala na Palais du Peuple wana, est ce que yango nazotuna yo, olobi likambo ya vision, mais ngai nalobi, atuna yo ti kosambela wana, Nzambe ayokaka te to ayokaka? Te, nazonga nayebisa yo, par rapport ya vision ya moto na moto, Nzambe akoyoka, po ezodépendre na moto. Ezodépendre confession yo ye ya ye ya ye tosangani ya na ndolo balo ezakama vision. Ya ye Jésus. Ya ye. Ye kuna ye andima ne Jésus te, mais andima ne Jésus te, ye bosangani siko bosangani. Bosangani. Mais yo oyebi ke, yo chrétien, oyebi ke mpona kokoma epai ya Tata, faut passer par Jésus. Yango na biso eza likambo ya vision, papa. Samson, batobola ye miso, suki bakataka sur place. Ntango aosambela, ebotaka nango, mais problème, mpo amona lisusu, il fallait associer. Yo, Samson nani? Faluka mwana. Samson nani? Te, nazoyebisa ye boyo, ngai na biso kaka mpo Samson amona bien, il fallait associer. Samson nani? Aluka mwana. Donc visionnaire ya bato amemaka bato na Palais du Peuple nde Samson? Te, napesi yo exemple. Ndi ozokima question na ngai, nayebi te si il faut continuer l'émission. Tozocontinue. Ndi ozokima question na ngai. Naza place oyo ozali, nayebisi yo. Bon, na change forme. Kosangana. Na change forme nango. Ezodépendre. Na change ka forme nango. Soki yo oza na kire, soki lelo babengisi baéglise nyonso, baconfession religieuse nyonso, boya na Palais du Peuple, tosambela mpona kotika mboka na maboko na Nzambe, oke te, oke te? Soki babengisi, nani abengisi? Oh, boya bokenda liboso na abengisa. Yango nazoloba na yo. Oh. Ozoloba na nga awa. Esalami plusieurs fois kuna. Moto abanda kobengisa bato ezalaki archevêque Ejiba ya Mapia, oyo azali na tête ya baconfession religieuse nyonso, oyo azodirige. Mandat na ye esilaki, mais bazongisi ye lisusu. C'est lui qui engage makambo nyonso ya baéglise wana. To bato bazokende, ye moto azobengisa bango. Oyebi yango to oyebi yango te? Nazoloba no boye, nayebi. Ok. Je salue l'archevêque Ejiba. Très bien. Problème na ngai ezali, mpo na ngai ezali ya vision. Je reprends, naza na même place. Vision oyo Richard Nsambo aye nango na Ago Plus na oyo David Kaluki aye nango na Ago Plus ekozala différent, mpo mutu na mutu ana modèle mpe méthode na ye. Tokutani, yo osambela: "Seigneur, bénis ce pays." Mosusu aye abandi nani, atangi na nkombo ya Nzambe moko boye. Nzambe ya nani oyo tolendo? Et ça dépend de la vision. Ingeta. Yango nalobi na oke, ça dépend de la vision. Ah, ok. Eloko ya œcuménisme, Très bien. prière mpo ezala valable, ezala bien, Très bien. eya likambo te ya nzete ya fufu te na mai te, eya likambo ya vision. Vision nini toza na yango mpo na mboka, mpe nani azwi vision, e vision yango ezali elimbolami ndenge nini? So bato ameli vision, basala oyo vision elobi. Très bien. Je dois commencer mon émission, mesdames et messieurs. C'est maintenant que je commence cette émission. Si Nasalaki appel epai ya David Kaluki, le docteur David Kaluki, pour ne pas peut-être pas bandeko bazolanda bo bamanga mabanga te, hein, c'est le docteur David Kaluki oyo azali bongo. Rappelez ngai titre na yo na kati ya ekir ezalaka nini? Oyo nalingi yoka, bato bayoka ngo na monoko na yo moko. Merci. Je suis le docteur David Kaluki, ndenge ndeko Richard auti koloba. Na kati ya cure naza na mwa mikumba moke oyo Nkolo apesi nga à travers Son Éminence l'archevêque supérieur. D'abord, je suis le coordonnateur adjoint de la région ecclésiastique de Kinshasa, oyo nazali kosala mosala ya mobilisation. Et je suis dans le cabinet de Son Éminence aussi. Et en plus, mosala na nga plus ezali lokola coordonnateur national à charge ya mobilisation. Bon, lokola yo ofandi pene, oza na kati ya cabinet, nalingi question liboso nakende nango na niveau ya cabinet. Comment vous collaborez? Parce que on nous a toujours dit que l'évêque supérieur l'archevêque, merci, l'archevêque supérieur Dodo Kamba aza moto moko abundaka bato trop, aza orgueilleux, aza lolendo, amisalaka minene. Mais bozalaka nde, bokolaboraka ndenge nini? Comment vous collaborez mpona kire? Ndeko Richard. Nakolingi ozala franc, hein, parce que Ndeko Richard. Ekozala mbala ya suka natuna mutuna oyo par rapport ya baquestion nazozwa chaque fois nazosala baémission na ngai. Ndeko Richard, nakoyebisa yo boye, nazoyebisa mpe bandeko bazolanda biso, tosalaka confusion te na makambo. Moto aza na mai nde aoyebi biso mabo ezoleka na mai. Ah, yo nde ozalaka na mai yango. Ngai naza na kati ya Eh, ozalaka na kati ya mai. cabinet. Nakoyebi biso ke biso kuna, moto na moto aza na spécialité na ye. Oyo azali chargé de mission ya domaine tel, oyo azali chargé ya domaine tel. Moto na moto aza na domaine na ye. Job description. Ezali bien détaillé. Kuna moto asalaka na baattribution ya moninga te, mpo misala ezali ebele na cabinet. Mais sikoyo problème eza misala te, la tête, moto boza na ye oyo azodirige kire nde question na ngai eza wana. Kokima question na nga te. Question na yo ezali simple, mpe nayebi so ke l'archevêque supérieur Israël Dodo Kamba, c'est un bon leader, c'est un organisateur. Nous servons Dieu na kati ya confession na biso religieuse sous son alliance. Na kati ya administration ya cabinet na ye, ayebi koadministre mosala, eza bien géré. Ekuna tondongwanaka te, parce que moto na moto ayebi oyo ya ye mokumba mpe mosala na ye. Yali na biso. Oye mpenza kopesa rapport mpenza, afandi, ayoki mpe ntina suka. Ntina suka. Mpo nga naza na babiloko nabetaka, naza biloko mpe nayokaka yokaka, il semblerait ke na niveau ya minene leader azosala. Donc ere mo mpenza oye mpenza, ozoba mpenza likambo mama na kara, ondira ayoki te. Non, kolanda bato wana te oyo bayebisaka yo ke akipaka te. Un bon leader ayokaka, mayokaka litoi moko te. Ayoki yo ndongo olobi, akoza mpe na baconseiller le plus proche, tobengaka bango baconseiller spécial. Ayoki mpe bango, nde nsima nango azwi décision. Asalaka bongo te, abwakisaka motu te. Nayebisi yo, toyokaka mpe yango. Ah, heureusement que bino mpe boyoka. Toyokaka mpe yango. Ouais, très bien. Mais ngai oyo nalobaka yango ntango nazala libanda, mais ntango naza na kati, oyo ngai mona vivre yango, monanga natikala fidèle, oyo nazala loyal, eloko te, po miso na ngai yango naomona awa. Na yawa na émission, nauti ndako mpa na ngai, naye tout droit, miso moni ndenge abominga miso te. Nasepeli nde. Na style de vie na ye, na modèle ya orientation na ye, sa façon de gérer les gens, azwa bato ndenge yo ozali nde ndenge ye mpe azali. Akozala te avandi azolia awa, yo kovanda kuna, jamais bokolia na esika moko, non. Cabinet na biso kitoko, ketuna nde ya bango kuna. Banate, non, ne m'amenez pas dans ce terrain là parce que eza mpenza posa na nga te. Poso na ngaki na terrain wana, donc biloko bima mpenza na batiroir, tobetabeta ngo awa. Komemanga na terrain wana te, tika na pose yo baquestion. Mais ozaka nde oza journaliste. Naza journaliste, par docteur Kaluki, je suis journaliste, j'ai fait mon travail d'investigation. Omoni motuna na tuni yo, yo moko mpo olobi ke boyokaka yango. Omoni ke non, nasalaka bainvestigation na nga na ndenge normal. Alors tika tosola masolo ya Kir, communauté unie. Bandeko bokolanda nga, tokosolola yango. Boza na niveau nini sikoyo? Parce que après mon émission, j'ai eu les appels pour me dire que jusque là Kir eza nanu confession religieuse te. Bon, nga na mituni, mais j'ai vu ministre ya justice, garde sceau Constant Mutamba, napesi nkoro mbote ya na mosika esika azali, ministre ya justice, garde sceau, comment ayaki kopesa badocument ya Kir. Mais comment les gens jusque là continuent à douter que Kir eza confession religieuse te? Comment ozosentir yango? Ndeko Richard, avant na répondre na ngai, tanga trois documents. Vas-y. Merci. Bon, na okopesa biso yango parce que bandeko nde bakotanga yango na niveau ya média. Ntango bando oloba, bandeko bakotanga yango, mais parle. Fongola telefone na yo. Naza na besoin nalobela biloko mibale. Fongola, fongola. Mais nalingi nayebisa bandeko ke mokanda oyo ndeko David azotanga, tokotia yango mpe na bilili, vous allez voir ça, pour ne pas bolobaka atangaki na telefone. Biloko azotanga na telefone na ye, yango ozomona wana, tozobimisa wana. Vas-y. Nakotalisa yo na badocument toza nango. Et j'ai natanga d'abord lettre ya multisectoriel. Te, ezalaka likambo ngonga, faut yeba kosala kosynthétiser. Merci, na synthétiser. Objet ezalaki commission multisectorielle oyo esangisi bachef ya baconfession religieuse, baexpert na bango. Très bien. Yoka ndenge Mineta à la justice alobaki boye: Monsieur le président, en vue de procéder à l'assainissement du secteur de culte et association, je vous prie de me faire parvenir avant le 30 juin 2024 la liste de deux délégués de votre confession religieuse pour prendre part à la commission multisectorielle que je compte mettre en place à cet effet. Ça veut dire le ministre. Azo reconnaître. Le ministre reconnaît Kir étant une confession religieuse. Apesi biso personnalité juridique oyo toza na interface. Papa, oyokaka kaka na maloba, me natalisa yo yango. Yokana ntango eloka biloko ata mibale. La personnalité juridique est accordée à l'association sans but lucratif confessionnelle dénommée Communauté Unie du Réveil. Nabo kotanga ba adresse. Cette association a pour objectif. Bon, otanga ba adresse wana mpe na koya nsima, tokeka beta biloko. Deux, oza yaka na biloko. Nazotindela yo. Promouvoir l'évangile et l'évangélisation en vue de garder les âmes pour Christ. Contrôler, accompagner, réguler et servir d'interface. Nous sommes une interface. Qualité ya interface to qualité ya confession religieuse eza moto te moto aopesa yango. L'État. Ezali l'État. Très bien. Par rapport à makambo atangi oyo amoni epa na bino na statut. D'ailleurs, touti kozala na affaire étrangère, na tapis rouge, na salle à conférence, devant tout le monde, le Mineta a répondre ce qu'il avait dit na salongo. Alobi boye: si vous voulez comprendre, allez-y, la confession religieuse qui dirige l'archevêque Dodo Kamba. J'ai constaté, na ba statut na bango, ils sont en ordre réel. Aux yeux de tout le monde. Wana eza bakotela bino kaka te, parce que bazobeta bino biloko babike ministre Constant Mutamba, tellement bazobeta bien na l'évêque supérieur, donc azokotela bino na makambo. L'archevêque supérieur ne corrompt personne. Aza na mbongo te akende corrompre bato. Aza na la Te, ana mbongo akende corrompre bato te, po wana eza lisumu. Nazoyebisa yo, ngai Kaluki David, nakangamaka na motu mpona oyo bato baloba te, mais ngambo namoni assiduité na ye, sérieux, droiture na ye. Alingaki eloko oyo ye asali ezala en ordre, alingi bosembo. Peuple congolais, cher ministre de Dieu, cet homme là que vous écoutez, l'archevêque Son Éminence Dodo Kamba, alingaka droiture. Papa Guy, pendant qu'il parle de l'archevêque supérieur de Lokamba, tikela kaka photo na ye wana, allez-y. Alingaka makambo ya droiture. Donc nous, nous sommes une confession religieuse. Tozali plateforme te comme le disent les autres. Nazoyebisa bapasteur. Les autres wana banani? Comme le disent les autres, tous les pasteurs qui disent. Vas-y. Bango baza ignorance. Beta biloko na ye. Nalobi bango baza ignorance, bango bayebi te. Très bien. Bango bapronosaka eza plateforme mpo na début. Mpona bango baolala nani? Nalobela bongo, bango baolala nani? Bango baza dans l'ignorance. Eza kaka eloko moko ya nsima ndako. Mpo na baoyo baza dans l'ignorance, bayeba ke Communauté unie du réveil ezali doté na badocument légal oyo ekomisa yango d'abord confession religieuse, mpe ya mibale azali interface ya l'État congolais. Ndenge moko na Église catholique, ndenge moko na ECC, ndenge moko na RC, ndenge moko na Biso nyonso. Armée du Salut, ndenge moko orthodoxe, Kimbangiste. Kimbangiste, bandeko na ngai ya bamusulman, donc ndenge moko. Komiko et puis bandeko ya église indépendant. Biso nyonso aligné na protocole moko, ce protocole d'État. Mais soki eza bongo mpenza, bosali makasi mpe boya misu makasi. Tosali makasi te, mosala na biso nde eza makasi. Kasi nalobi bosali makasi, eza mosala mpe boya misu makasi. Te, Nkolo nde aomema biso na dimension wana à travers alliance oyo ezali sembo na miso ya bato nyonso. Ki ezwi document ya kotalisa epai na bato ke ezali confession religieuse, et nous avons aussi vu ba communauté oyo eza na kati ya Kir korecevoir bapersonnalité juridique. Yo mpo oza président ya communauté na yo, tomonaki yo mpo ozwi personnalité juridique. Maintenant, ma question est celle-ci: quelle est la politique qui Kir a utilisée? Parce que Kir euti obotama kala mingi te, euti obotama kala mingi te. Les gens n'attendaient pas seulement ça, les gens peut-être attendaient que bamona nanu Kir ezonguluma nanu. Mais Kir aussitôt kobotama, aussitôt kotelema, aussitôt kotambola mbangu, aussitôt kozwa badocument, parce que bino boyebi ke na baeglise biso nyonso tokolanda bilili, bayebi ke ewumelaka mpona kozwa koagréer bato bazwa baconfession, bazwa banini, badocument mpona koyeba kozala reconnu na niveau ya ministère. Maintenant, comment Kir ewumeli te, ezwi mbala moko? Yango babiki bakotela bino. Ndeko journaliste, Kir soki ewumeli te mpo ezwa badocument, babandi koyebisa yo un eza problème ya vision. Cher ministre de Dieu, peut-être tu es dans l'ignorance. Epa na biso kisi eza te. D'abord, c'est le problème de la vision. Vision ya nani? Nous sommes conduits par un leader qui a une vision très claire, une vision oyo tobengi eza na clairvoyance, tellement ezali tout droit, ezali honnête. Deuxièmement, cet homme aza organisé. Est-ce que na kati wana ki camaraderie eza te, ki mwa kindeko moko eza te? Non, ndeko eza te. Nakoya place wana, nakoya place wana. Tokende. Naza na mokonda mpona kotalisa ke azali organisé. C'est un intellectuel à haut niveau. Oyebaka sagesse na ye, omonaka yango ndenge asalelaka makambo na ye. Même quand il parle, yango nde akotisi yango. Même ngai, je ne m'y attendais pas que aujourd'hui nakozala représentant légal ya communauté. Église na ngai eboti nango quelque paroisse, mais ekende na forme. Omoni, so okangami na moto aza mayele, odéveloppe mbala moko. So okangami na moto asa bonga na mayele na motu na ye, okoma mayele. Papa, soki lelo biso tozwi mikanda, c'est grâce à Son Éminence l'archevêque supérieur, que je salue en passant, ainsi que sa femme, le bishop Dorcas Nkoko Kamba, une dame parmi les dames, mais qui porte de belles conseils. Aza mpe représentante légale mpo namonaki bapesi ye mpe. C'est lui le pasteur. Ah, il y a sacerdoce royal. Sacerdoce. Très bien. Donc c'est elle. Maman Dorcas, hein? Dorcas Nkamba. Pasteur Dorcas, napesi bango te esika azali. Merci. Donc bango na lolenge na bango kosala mosala, bareprésentant ebele, plus de 60 d'abord wana mpona Kinshasa. Nabi plus de 60. Ta question de plus de 60, c'est épouse à combien? Tokokoma 70, 80 déjà Kinshasa. Oyo euti na baprovince, tokozala déjà ta na ba 80 encore oyo ezouta na Kinshasa, na baprovince, na barégion na biso. Ouais, est-ce que bon, vas-y, vas-y. Likambo etali sérieux na biso nde ememi biso wana. Eza likambo ya désordre te, eya likambo te ke toza moi sérieux te na kati na biso, kondongana ezalaka te. Eza mpe kaka camaraderie ya leader te na bakonzi ya mboka. Non, aza camarade ya motu te. C'est un sacrificateur de l'Éternel. Il est là comme un juge. Il est là mpona motu nyonso, ni mpona même mpona nga, même mpona yo, même mpona président de la République, même mpona ndeko aza kuna na se kuna, avandaka na fin fond kuna. Aza archevêque supérieur, chef ya confession religieuse. Azalaka pour parti politique te, aza mpona moto nyonso oyo lobi akoya kokota to akoya, babengeka papa. Ce qui veut dire azali place azali. Kote wana nde komemanga nanu te, parce que so omonga kuna, émission kobeba mpo bato baotala yo na TV. Merci. Mais yo nayebisi yo, chef ya confession religieuse azalaka na parti moko te. Aza mpona combien, comme yo lutu kotisanga na makambo atika na kota, aza mpona combien des années na tête ya cure? Na cure, mpo na biso, na statut na biso, tolobi d'abord likambo ya 5 ans renouvelable. 5 ans renouvelable. Donc l'évêque, l'archevêque supérieur, il est là pour 5 ans renouvelable. Lokola tokota ensemble très bientôt, d'abord na idée tolobaki jusqu'à ce que akokokisa 75 ans nde peut-être tokozwa. Wana na idée. Na idée tobandaki. Na badocument te. Voilà. Alors na idée tobandaki nango, comme statut elandaka mwa droiture moko linéaire wana, yango tozocontinue nango. Ntango tokota ensemble, décision euta na assemblée. Décision euta na assemblée. Oui. Mais bozaka na idée ya 7 ans, 75 ans. 7 ans, après renouvelable. C'est là. Est-ce que vous êtes sûr qu'un jour, bandeko na tuna mituna eza na bongama, tuna mituna? Merci. Est-ce que vous êtes sûr qu'un jour, na pasi oyo ya moni mpo na cure na ye, po cure, ata bozoganga, ata bozoloba lelo, cure c'est l'évêque, l'archevêque supérieur Dodo Kamba. Est-ce que nalinga nazala na face ne bona tuni motuna wana po arépondre ngango mpena, nabomba yango mpe na archive, un jour nabimisa yango na tiroir? Est-ce que ozalaka sûr que un jour bokozala capable ya kovote motu mosusu oyo ya kolobaki na travailler des mandats? Parce que ndenge oke na style wana, soki 7 ans après renouvelable, est ce que 7 ans après asali mpe 7 ans asilisi, ekoma histoire ya Mobutu te na RDC ccco? Merci, ndeko Richard. Mibeko ya ndako nyonso ezala ndenge bobongisi yango. Nde nakuti awa chaîne kitoko ya Goplis, ayaka ntango ezalaka na se, lelo namoni na matili kuna étage. Ndenge bomemela yango, niveau bopesela yango valeur, un niveau motu nyonso aoya arespecte. Mpo bato baosunga biso, à part kiri nde aosunga biso te. Te, mpona botandi loboko te paki. Te, totanda loboko, totandi deya loboko, toza na posa lisungi ya kiri mpo tomatisa yango plus. Merci. Merci. Wana nasengi epai ya évêque supérieur, archevêque supérieur. Te, osengi epai na ebongo te, koya kosengela media te. Oh. Bongo so nabeti mbela na nga na média, mabe eza. Pas de problème. Vas-y. Ça veut dire place nyonso mibeko ezalaka, tokotikalaka te kowangana ni kochanger. On ne change pas l'équipe qui gagne. Qui gagne. Ata communika koko, on change pas. Bien, mosala so. Ata un jour ekomi milinga milinga, on ne change pas l'équipe qui gagne. Soki mosala bien, bakochange mpo na nini? Ata ngai oyo naza na mwa mandat moke bapesi nga wana, lelo naye kolobela makambo yango, nayeli elingi kobakeno na mosala na ngai par rapport à bafonction bapesa ngai, yango naolobela, naotalisa makambo etali la cure. Oyo etali ngai te, etali ngai te. Mais nayebisi yo, tokowangana te misala malamu na ye, tokoki kobosana te mpe tokoki kochange nanu te mpo tokende bien. Tika biso tokende. Parce que zela, naloba ngo na maleme. Est ce que obiki biloko ozoloba na obomba ngo? Ndeko Richard, est ce que oyeba? Batata, bamama, naza na kir lelo nayambi encore le docteur David Kanuki na bandeli lisese. Moto alobaka soki aloti ndoto, aye nango, ayebisi nga: "Richard, tala ndoto naloti." Nakozala mieux placé mpo napesa ye explication ya ndoto wana soki Nzambe apesi nga bwania nango. Mais moto aza baba, ata aloti ndoto ya kitoko, nakopesa explication ndenge nini moto amayela comprendre? Kire politiki na bino eza ya mabe. Bino na kire bokomi ozwa bato mosusu oyo baza ailleurs, bakomi okatisa na kire. Naza déjà na quelques informations, kolinga te nabimisa yango, natanga na bakombo na bango na TV. Est ce que bokoki komona te ke moto lelo akuti na ngambo, azokatisa na ngambo, boyebiseke te: "Papa, tikalaka kote oyo ozalaka kuna"? Eza makambo ya Nzambe te. Motuna na ngai. Ndeko Richard. Nga oyoka yo. Bato babima, bakei, bachange banationalité. Belgique moto ebenga bango, to France moto ebenga bango, to États-Unis ke boya bochange ba nationalité? Ezalaka vision ya motu ye moko. Ngai na ezongisa kaka toujours, eya likambo ya vision. Tala bandeko, nazoyebisa Samson, miso esi ekufaki yo. Problème ezali okozala no na makasi nde ozokanisa na makasi mpo ekozonga nango lokola eza suki. Mais mpo ozonga na vision, omona poto, il faut s'associer na mwana mobali wana. Luka jeune, so oluki ye, aosi biso poto. Esanga caméra, azokima question na ngai. Naza place azali, alobi na nga. Bazokima question. Na répondre na. Bato bazokatisa. Bazokatisa, papa Richard. Opekisa bango te. Nga mpena na yo ozalaki na ngambu wana, tikala kuna. Bokoyebisa bango te politike na bino. Yoka, omoni politike. Olingi mpe loyoka mpe na change chaîne, na change mpe bajournaliste. Okoyo oleka kaka, oleka kaka te. Soki nabengi yo ye, soki nabengi yo mpe te, oyaka. Oyebisa, nayebisa yo. Ou bien soki oza na information moko boye nde obenga pesa. Yo obandi na nga banda nini? Oh, tala, koconfondre mosala na ngai te na ya bino. Nga. Te, naza ya yo te. Ya place moko te, ngai nazwa koya ngai. Te, naza ya yo te. Moi, je suis journaliste, mesdames et messieurs, je suis journaliste. Ndenge naza boza, nayebisa, nalingi mpe bato balongola eloko wana motu na bango. Nalingi mpe lelo bandeko boolanda nga mpe longolaka likambo na motu na bino. Nazalaka journaliste ya investigation na domaine église. Nalobi bien, Bibundu dia Congo, Makinuma David, vie na ngai nalinga ye fort, le prophète Konde ya Liloba. Donc église naotanga wana, donc partout où on m'appelle ngai, ata église o Témoin de Jéhovah, so babengi ngai, nakokende mpo nasala mosala na ngai. Oh, partout babenganga, nazalaka mpo na confession religieuse moko te. Je dis ça à la télé. Je suis journaliste d'investigation na domaine église. Basala pont mpo moto alongwa kote oyo akatisa ngambo, ndeti na basala pont. Na bastratégie bosalela. Non, c'est une stratégie te. Ya omema bato na poto. Oyebi histoire ya poto? Zela, zela, porte eza ouvert. Poto. Abale lisusu nani? Soki wana porte eza ouvert. D'ailleurs, très bientôt, très bientôt, motu nyonso oyo amoni que non, aza na besoin akende Poto, yaka, luka adresse na biso ya Bandal. Adresse yango ezalaka wapi? Toza na baadresse ebele. Mais adresse ya Kini ezalaka wapi? Eza na Limete, Petit Boulevard. Na église ya na Sacerdoce Royal. Sacerdoce Royal. Eza na Natanda? Eza na Natanda. À Natanda? À Natanda. Parce que vous pouvez quand même avoir une adresse où tout le monde peut venir sans toutefois ezala na kati ya Non. Mais nazo nayebisa yo que très bientôt omona biso na bâtiment ya biso moko. Na bandeli koyebisa yo, nayebisi mpe public, nayebisi bandeko nyonso wana na biso que très bientôt le Communauté Unie du Réveil, la CUR, très bientôt, à travers son leader, tozozwa siège ya administrative na biso oyo bokokutaka biso des années, des années, oyo mpe biso tokufa, tokei, bana na biso bakotikala wana, bakomona kaka place yango wana. Baodefisa bino? Non, tozosomba. Bozosomba? Oui. Na mbongo nini? Oh, mais papa, ozolinga compliquer ngai. Nazolinga na compliquer. Biso moko tondimi, toyetalisaki Son Éminence to na besoin ya place na biso, nde tosangisi mbongo, tozocontinuer nde toza boye. Nayoki sango. Aoyoki sango. Nayebi so sango nayoki. Loba. Bozolinga bosomba siège, mais nayoki mutu moko alobi parmi bato wana, il semblerait que bon, mpona bango eza nango petit problème, po leader na bango abimaka na lari moko boye. Bon, entre parenthèse, nakangi. Baza bato ya lokuta. Kutana na bango, yebisa bango mpe bato ya lokuta. Abimaka nango wapi? Ezalaka na coin nini? Place nini? Biso tosomba bâtiment Communauté Unie du Réveil na barégion na biso nyonso ecclésiastique na RDC mpe libanda ya mboka. Chaque église ezomema contribution nango. Esi ebandaki? Ah, kitoko. Vous avez à peu près combien? Te, nabenga mpo oyo akoloba yeba déjà Kinshasa. À peu près combien? Plus de 100 000 oyo ya Kinshasa ye moko dollar. 100 000, 100 000 dollars, plus de 100 000 dollars. Plus de 100 000. Oyo boza nango déjà. Kinshasa. Kinshasa. Azobimisa baprovince nana etili te, kala mingi te ezokoma. Maintenant, politique nini bosala? Malembe nano, ozokende mbango. Bandeko na ngai, nayebisi bino boye: Papa, plateau eza. Baoyo bozowuta libanda, bomoni ke te, navandaki dans l'ignorance, na bande kosala eloko te, na bande kokendanga baconfession moko te, mpo na ngo bande komona makambo yango ndenge bande komona. Biso CUR tolobi na yo boye: yaka, place ezali ebele, baporte ezali ya kofungwama, moto akokangela porte aza te. Banda lelo ti lobi mpe soki oye, au contraire, neti tozwa yo kwa neti yo mpena kolo ndako, zwa place banda. Plateau eza ya ngai, comme vous voulez. Eloko mosusu mpe nabakisi. Ozelaka nayebisa yo ta, ezela, zela. Pardon, otulenge eloko mona nalobi nano te, olobi likambo ya voyage. Nazoya makambo ya voyage na kasi nayoki te. Ngai na biso ngai asala bainvestigation nde bozokatisa bato baya na Kipesa bango information ke tozomema bino na Poto. Nayoki bozomema plus de 100 000 personnes, soki 100 pasteur, soki nayokaki soki 50 pasteur, bozomema bango na Poto. Eza précision te. Eza na précision te, je dis bien, kasi yango nabengi yo te. Il semblerait que bozozwa bapasteur wana na communiqué wana, na se ya maloba wana nde bapasteur bazoya mpo bakende Poto. Kuna naza kuna. Na groupe na biso. Kuna naza kuna. Eloko ya marque wana te. Kuna naza kuna te. Non. Mais je voulais vous demander ceci: oyebi confiance nini bato bapesi bino? Na confiance oyo bato bapesi bino lelo, mpo yo mo olobi ke bato baye na balare, baye na bambongo, baye na yango mpo botonga église, bosomba esika oyo kozala comme bureau ya CUR, adresse ya libela ya CUR. Quelle confiance! Boso bandeko bamoni yango te, kozala ndenge nini? Ndeko Richard. Mpo nayoka masolo ya boye lelo te. Merci. Nabonaka koloba. Toza bacongolais, toza na Congo, toyebi ntina oyo bato baolanda mpo omona bango bauta na bango bauti Brazzaville, omona bango te, oyo bautaki mpe Angola, omoni bango te, mpo délégation ezoya. Oye na image te, naomona bango nde. Ah, nayebi soki badélégation ezoya, ezwa kaka sérieux ya motambwisi na biso. Donc porte eza fungama, mais mpe bandeko bazoya mpona voyage, na milobeli mpe bien avant baya mpona sérieux ya motambwisi. Ah, bazoya mpona voyage. Te, nabi oyo elobi baya mpona sérieux ya motambwisi na biso. Oyebi likambo yango. Cher ministre de Dieu. Zela, papa. Cher ministre. Eza oyebi likambo yango. Cher ministre. Ah papa, zela, cher ministre de Dieu, eza plateau na ngai, eza plateau na ngai. Zela te, papa, ngai ne plateau na ngai ti oyo kokata mpe émission na bi, émission esili, mais tika nandema yo malembe. Nazoloba no boye, yango natuni so oyoki likambo yango, parce que oyo ngai nayoki yango namemeli yo, mpo bango baloba na sese, bato baloba na sese, ngai nazwi na matisi. Est ce que oyebi ke bazotaxe bino, bozokatisa bapasteur mpona bacommuniqué, boyoki ebeta bango masolo, ata botiango na bagroupe te, mais de bouche à l'oreille, oyebi ke kuna bamema biso na mikili, bamema biso na Poto, bato baokata bazoya? Oyebi likambo yango? Non. Oyebi yango te. Ok, toza liboso ya caméra, tala caméra, lobaki na kiri lisolo ya projet omema pasteur na Poto eza te. Na cure. Eza mpe mosika te, eza awa awa kaka na mois d'avril awa. Na cure, Son Éminence l'archevêque supérieur, à travers sa vision, alingi te bapasteur na ye base retrouver to bakelelaka mwa makambo ebele sur le plan organisationnel. Il a voulu à ce que bapasteur na ye complexe ya complexe ya infériorité to mpe ya poto. Te, complexe ya poto. Oke na bobongo nde apesa biso méthode, mayele, technique, qu'est-ce que vous pouvez faire mpona kokatisa. Ye moko atelemaka liboso na baoyo amoni ya bonne volonté, bato baye aa tokende. Soki oza na banorme te, bacritère na yo ezali valable te, okende te. Atalaka critère po alingaka te moto afingisa nkombo na ye. Akima kuna. Non seulement kokima, mais kodéshonorer alliance ou accord. Alors premier tour bakendaka, deuxième tour, troisième tour. Deuxième tour bokendeki, yo mpo okendaki. Troisième, quatrième yango. Oloba nanu ti yo. Quatrième yango oyo enaokende lisusu. Oyo zela nanu, deuxième tour bokendaki, yo mpo okendaka. Nakendaka. Ah, ok, vas-y maintenant. Tozalaka très bien. Troisième tour. Ekendaki. Eye. Quatrième lisusu yango. Yango ezokende. Ezokende, bakimaka te, bakendaka. Kasi yango tosalaki bapasteur, baza bapasteur mosusu bayaka kaka po. Mais ça fait partie de la vision, papa. Vision lola te. Bandeko. Vision ya lola te, ya Poto. Mais papa, yo bayebisa bino nini? Keni. Bokobongaka na lola, mais na se na moi tokovivre bien, mais yango tozokende. Sikozela Poto yango wana, objectif yango ezala nini? Boke kaka, bofandi, botambola kaka, botala banini tu. Poto yango bokenda kosala nini? Ntango okende Poto wana, eyo bokenda kosala nini? Mpo bon, nayokaki mpe masolo yango ayo, bayaka kutu, baye wana ata na stylo bayaka nango te. Soki bokenda kosala nini na Poto yango? Kaka esengo kaka ya Poto? Ndeko Richard, tokendaka kotala bisika oyo Neti sikoyo na biso lokola Paul. Neti sikoyo bazokende, bake kosala. Tozokende. Ah, yo mpo ozokende lisusu. Tozonga. Ah, ok, ça va, toke, bokesani. Toke Pâques. Pâques, ok. Na Corinthe tokendaka, tozwi connaissance, tosambeli, retraite oyo tosalaka oyo tokendaka mangengenge. Soki otuninga, elobi bakenda kosala nini? Bakenda kosambela. Biso mpe tokenda kosambela. Okenda kosambela. Tokende koluka elongi na Nkolo, kozwa connaissance. Papaki. Tourisme wana yango esungaka biso. Pesanga caméra, parce que kamona ndenge elobela, ndenge yebisa archevêque supérieur, hein? Son Éminence, il semblerait que quand bapasteur bazokende Poto oyo, kiri azomema, bazokende na bango kaka kotambola bongo, bana eloko kosala te, bayaka mpe na bastylo te, selon biloko ngai naoyoka na matoi na nga. Cette fois-ci, nous avons besoin des images nde bapasteur baomata avion, nde bapasteur baokita kuna, na ndenge bapasteur bazotambola mpe na ndenge bapasteur yango mpe bazongaka. Ata balakisa biso biloko nyonso te. Mais tomona ata mwa stylo ya mwana mpona oyoki lisango yeke so bake kuna, bakangamaka na bango kaka, bofanda kaka awa. Te. Kolia na poche ya motu, komela na poche ya motu. Oh papa, zela na biloko ti okoloba. Yo ozalaka te, mais tuna nga: est-ce nga nazonga na stylo? Kasi yango nasengi Son Éminence ke cette fois-ci bungolo meso mwene. Bongolo meso. Bongolo meso ko. Bukamona. Lokolo. Bukamwikila. Naza nango, napesa yo baimage ya ndenge tokendaka. Nde bokenda kobatama na ndako. Na ndako ya nani? Nga nayebi. Papa, yo nayebi te, peut-être ocomprena, peut-être oyebi baleader biso toza na ye te. Ndenge tokenda wana, bokovanda moto na moto na hotel na ye, bosilisi mikumba to bacharge batourisme, place nyonso okoki kotala, bozongi na kimia. Kir aza confession ya bavaleur na bavaleur. Kir azoprôner. Tala papa, oyebi bato kena otuna famille ya pasteur Mbala, babetelo lisolo. Basali? Babetelo lisolo. Ya nini? Ya cure. Esali nini? Bayebisa yo. Esali nini? Yo beta lisolo, bato. Bayebisi yo, bandeko. Esali nini famille ya pasteur? Ezochanger bato matala. Pasteur Mbala asali nini? Nalobi famille na bango. Famille yango esali nini? Bandima cure mpona changement ya mentalité. Ya pasteur Mbala? Ya bapasteur congolais. Nde baomona bango, nde baomona makambo kochanger. Même mpo baokatisa wana, ozomona ozobelela wana. Naobelela te, nayoki. Oyo oyoki, yebaka bamoni changement, bamoni différence. Mpe namoni ye nakoya na mikro na otyai na tune oye kosala nini awa. Merci, pas de problème. Eza mpe lokola batuna ngai oyo kosala nini, ye mpe lokola oya kosala nini. Nga nayaki mosala na ngai. Kasi biso mpe. Nga nayaki mpo obengaki ngai, yaka mosala na ye. Nga naza nani te, mbonge te. Yango toyebi soki Nga nayebi ekota. Porte ezali polele oya Communauté Unie du Réveil. Azali kofungola baporte mpona moto nyonso. D'ailleurs, j'ai un message à lancer. Vas-y, caméra eza wana. Le samedi 12 avril, na boulevard Biangala numéro 29, commune de Lemba, quartier Salongo, tunaka arrêt Dodo Kamba, 8 heures. Koya retard te, parce que okoka kozanga place. Kuna tokotaka plus de 3 4 000. Mais attendez, attendez, avant de continuer communiquer, naza na eloko moko mpe nalingi na pourquoi pas bodélocalisaka balieu ya, parce que ville province ya Kinshasa eza monene, hein? Ntiango ezali, Mwambe ezali, nini, donc en fait, pourquoi pas bolobi ke bo samedi yango, parce que namonaka soki boza na Limete te, boza na 6e, soki boza na Limete te, boza na 6e, pour ne pas bokopanza te ke bobi bo bopuni mpe motu moko aza na Kir, aza mpe pasteur ya Kir, bobi ke réunion wana ekosalama kuna na église na ye, pourquoi pas? Toza na baplace ya minene oyo tokosala baréunion. Lokola na Ntiangu, toza na place ya monene epai ya évêque Kisi Leteta. Toza na place ya monene na Funa, epai ya apôtre Meda Kankolongono. Toza na place ya monene na Lukunga. Mais problème na biso ezali, tout dépend na leader. Décision ya assemblée générale. Ah, ok. Oyebi na bastatuts tolobaka siège ekozala déplacé, tokochange mpe place, mais soki ezali assemblée générale bayokani, comité directeur epesi aval, de peur ke ezala bongo te. Yango lokola place wana monano ya sire, tokendaka baplace wana mibale. Ok, ozongela communiqué na yo, ozongela. Tobengisi bandeko nyonso na Salongo, samedi oyo ya liboso te, samedi ya mibale ya mois d'avril. Babengi yango samedi 12 avril. Eya samedi 12, biso nyonso tozala na Salongo. Cher ministre de Dieu, yaka. Même yo mpe oyo ozala na besoin koya, ozwa occasion te, voici le moment et l'opportunité. Yaka okutana na biso, okutana na mosali ya Nzambe, oyoka oyo Nkolo abongisi. Mpe nazosenga na bapasteur, bacommunauté, baoyo nyonso bopesaki part na bino ya achat bâtiment, partie nyonso etikalaki, toza na besoin na bino. Motu nyonso wana tokataki likambo wana. Papa, bato wana susi ya kosala Nzambe. Yango ndenge natuni yo awa, nalobi façon oyo bato wana bapesi bino confiance, est-ce que un jour bakozalaka déçus te? Po Congolais, bino bapasteur congolais mpe bazalaka sérieux te, c'est ce que on a toujours dit. Est ce que côté bouti na bato, bokomi na esika oyo batata ya bato, oyebi, na félicitaki eloko moko namonaki na Salongo, na se ya mvula, na se ya mvula, mvula ezonoka, mais j'ai vu les pasteurs accepter d'être mouillé mpo baya na réunion wana. Ça, nalobaki yango, mpo soki likambo eza malamu, balobaka. Nalobaki yango, volonté wana. Sikoyo na likambo ya mbongo oyo boyi tosangisa awa, mbongo mpona koluka esika, est ce que bokodecevoir batata wana te, confiance oyo batata na bazopesa bino? Banda tobanda, bapapa wana nyonso omona, basala Nzambe nyonso omona wana, nani batiala kozala déçu te. Au contraire, c'est comme si pose bakisamaka kaka. Bapesaki, baopesa lisusu. Tokomi na suka émission, faut faire vite, hein. Baopesa lisusu, c'est-à-dire bato balingi confession na bango mpe balingi leader na bango, bauti kozala déçus te. Preuve ane, olobaki awa ke bato basalaka te, ebele baconfession bazwa bapersonnalité juridique te. Cure apesi bato yango na bino plus de 60 awa na Kinshasa, plus de 60 libanda. Oh, ok, on va finir par cette question. Il y a les Kambouya bulletin, il y a culte, comment vous appelez ça, c'est ça, hein? Permis de culte. Ok. Est-ce que permis à exercice, il y a culte, et si vous avez déjà? Leader na biso asa azwi. Leader ye moko azwi. Babandeki na bango na kopesa na bachef ya baconfession religieuse. Et puis baoyo bazalaka na bango, baprésident ya plateforme, bato mosusu oyo bazalaka na mwa courage na bango wana, wana bakontaki mpe, baprofite, bamosusu mpe bazwaki yango déjà. Alors nous attendons, tel qu'avait dit le Mineta, nous allons s'organiser par rapport à ça et suivons la vision et le calendrier de Son Éminence pour que biso mpe nyonso, tous nos pasteurs, tous nos prédicateurs, d'ailleurs c'est pour bien, eza mpona bien na biso. Très bien. Faut tozwa. J'ai aimé parce que biloko ya koteyaka na babalabala, na bawenze, biloko ya mbilinga mbilinga kozala susu te. Faut moto azala identifié, moto yango awuti wapi, mosala nini azosala. En tout cas, de ce côté là, nazokamwa bato mosusu bazoloba na baréseaux sociaux, bazomona yango décision ya ministre eza mabe. Est ce que yo mpo kozala avis moko, kopartage avis nini na bango, ndeko wana? Bon, naza na avis. Balobi koteya, moto aza na posa papier na yango te. Naza na avis contraire te. Pourquoi? Oza na avis contraire te na nani? Na bato bien na militaire? Na ministre. Naza avis contraire na ye te. Très bien. J'ai aimé ce qu'il a dit. Pourquoi? Parce que ezali identification de l'homme qu'on appelle pasteur. Très bien. Surtout pour tous les prédicateurs. Mwana kozala te alongwe awa, akenda koteya boye, oyeba. Yo tata oyebi te. Oyeba te kota wuta. Mosusu asangisani kaka bato na se ya banzete moko boye. O ye culte asalaka kaka kuna, mosusu asalaka kaka culte, tala affiche monene wapi abengisi wana Gomba. Donc aya na endroit sûr te. Église ya mbila azwi mpe offrande, mais tu le prends de quelle manière? Merci mesdames et messieurs, nous sommes à la fin de cette grande émission, 55 minutes avec Richard Nzambou. Question moko, loboko ya mosali ya Nzambe tombwani likolo, le docteur David Kaluki. Devant caméra na nga, azokorassurer ke okozala loyal liboso ya évêque supérieur, l'archevêque supérieur de Dokampa. Oui ou non? Je l'ai et je le suis, je resterai fidèle. Oyebi ngai, banda toza na yo, nazalaka loyal. So moto aza malamu, ndenge nakuta ye malamu, ayambanga na kimia, nazalaka na ye malamu, je resterai avec lui. Devant caméra, azokoconfirme ke oyebi parmi batata ya molimo na yo, le général Soni Kafuta, ozala na considération makasi epa na ye. Wana azali modèle, l'homme qui incarne la sagesse, le général Soni, c'est mon père, j'accepte. Le docteur David Kaluki, vous connaissez, ozali kondima ke na mutu ya baplateforme ya baconfession religieuse, l'archevêque président, merci, Ejibanda mpe ozondima kosala mosali malamu. Nazondima oyo ezali mandat. Eza na maboko. Te, ozondimaka azosala mosala nde malamu. Nalobi bien, mosala par rapport à kojuger mosala. Te, mosala ya plateforme, ndenge azodirige baplateforme nyonso ya baeglise, ozondimaka asala mosala nde malamu. Nakoti na kati te. Te papa, tombolaka loboko. Nalobi bien. Ozondimaka asala mosala nde Nakoti na malamu. kati te mpona juger, mpo nayebi cahier de charge. Papa, ozondimaka asala mosala nde malamu. Nabandeli koloba. Nasukisi émission, batata, bamama. Azosala mosala ye, mais kojuger mosala, bayebaka, faut tala cahier de charge. Mbote na yo na nani? Oyebi, mbote na ngai, Son Éminence l'archevêque supérieur Hein? que je salue, le bishop Dorcas Kamba. Nzambe apambola couple, ekende mosika. Très bien. Baumela, baavance. Mpona moni bazosunga biso mpe bazosunga bapasteur ebele. Nous sommes à la fin de Surtout ntango oyo bato bazozwa baproblème, tomona ndenge bazali envers bandeko. Ya mibale, nazopesa mbote na cure mobimba, na baarchevêque régionaux de partout où vous êtes, koleka mingi oyo aza na ngai na Kinshasa, archevêque Ben Mabeya. Aigle Royal, Aigle Royal, napesi yango ebele. Merci na baévêque nyonso institutionnel, des évêques principaux, des évêques présidents des communes, des évêques communautaires, Pesi bango mbote ebele. le directeur des zones et tous les pasteurs, merci. Eza na motu mona alinga opesi mbote, motangi kombona te. Ntango ozorappeler nga na otanga kombone. Famille Mbala, apesi bino mbote. Merci. Na Lyon, que Dieu vous bénisse. Ekoki. Et napesi mbote na famille Kaluki, communauté Mega. Ah, oyo oza président ya communauté, représentant légal. Président et représentant légal ya communauté Mega. Mega, ok. Nzambe apambola bino, bobosana te ke c'est samedi. Namonaki ndenge ozwaki papier na yo. Tozala bino ya réunion na siège na Mokali oyo apesika, tokokutana, boyebi heure, mpona kosolola, tobongisa déjà samedi 12. Très bien. Napesi mbote na yo, ndeko. Papa, merci. Nga naza na yo déjà na plateau, nandimi mbote na yo. Nzambe apambola ndeko aza na nsima ya caméra. Gibiola. Asaleli bolamu, Nkolo afungola yo, kende mosika. Je dis aussi merci. Pesi mbote na motu moko te, nalinga opesa mbote mpo bokopekaka bien, bosololaka bien, l'évangéliste international Kintasa. Wow. Wana vie na yo te. Wana. Vie Bravo Yoka, wana mpe père na yo te. Voilà, mesdames et messieurs, je termine cette grande émission. Bravo. Akoma évêque. Bravo, Jacques Martin. Voilà, je dis un grand merci. Nabino nyonso bozali kolanda biso. Merci epai na yo. Te, merci, merci. Merci ndenge ondimaki kogénérer, papa. Papa, nazwi micro na nga te. Plateau eza ya nga. Ah, mais kasi papa. Te, nasuki wana. Plateau eza ya ngai. Plateau eza ya ngai. Plateau eza ya ngai. Mais papa, plateau eza ya ngai. Oyo eza église na toza benemi te. Oyo eza église na. Mesdames et messieurs, je termine ici cette grande émission 55 minutes avec Richard Tsamou. J'avais ici pour vous le docteur David Kaluki, l'un des responsables ya provincial na niveau ya ville province ya Kinshasa ya Kir, communauté unie du réveil. Merci à mon père Ben Babeya, l'Aigle Royal, que j'aime beaucoup. Je te salue. Je dis un grand merci à basali ya Nzambe nyonso bazolanda émission na biso. Merci aussi à Guy Biola, l'ingénieur Guy Biola qui était derrière la caméra, montage. Et puis à Goplis et Zapona Bino. Nasukisi émission pour naloba boye. Je suis journaliste d'investigation dans le domaine église. Nazalaka ya confession religieuse moko te. Pasteur, nazalaka na chaire. Nzambe moto abenganga. Mais lorsqu'il s'agit ya mosala oyo, je suis pour tout le monde. Puis motema na nga na kati ezalaka polele. Que Dieu vous bénisse. Bye. Eloko moko.